Ezali komona moto lokola Yvette Kalombo. Bon, natangi komona ye kaka bongo akobenga ya kusu, hein, eh, kusu, kusu. Voilà. Alala PD. Boyebi yango te? Mais explique tout baki mura PD. Nga bengi ka trois fois, mura, mura trois fois. Eh, PD. Pas te. Na métis. Avec métis. Il a métis yo. Kosa. Tu vois ça makasi boye. Il a métis. Ah, les padres. Na métis. Ah, métis. Boum. Ata bêtise to métise. Ah. Eh, mais Moura nde toyebi en tout cas mamu asala succès te na kombo ya Carine. O comprendre? Asala succès na kombo ya Carine te. Asala vie na ki PD babala ye pe. Eh, na Ya Rafik. eh, na na obanga kanisa. So atambolaka bi. Sia. Akanisa ndeni. Oso otala kina tambola so atambola. Otala ke bien, otala face ne, otala nzoto mobimba. Eh. Ça dit beaucoup. Hein. Oui, so otala pina bi ndenge atambolaka, so atambolaka. Atambola ndenge ni. Ndenge ndenge. So atambolaka bien, eh, nete sololi. Atambola ni ndenge ndenge. Eh, so atambolaka bien nete sololi. Bienvenue sur notre chaîne d'actualité Bénédicte Moswamba Télévision. C'est bellement la bio bébé de la presse. Merci de la confiance pour biso beaucoup montaka bolaka que pourquoi pas vous partager ba vidéo na biso. Un grand merci aussi à la patronne Mama Sociale Bénédicte Moswamba depuis quelque part au monde na confiance au pesakanga maman. Merci na abonné na biso tout on a le baraba sabona brutalement hein. O ba lexaka biloko na biso te, en tout cas je vous kiffe. Cher internaute, le vraiment tozo sala kaka analyse tozo lobela parce que tozo mona makambo na internet toyebi te où allons-nous tozo kende wapi bêtise ezo continuer. Pourquoi kaka lelo bokomi kaka komona Carine Mokonzi lokola likambo moko boye esilaka te. Yesu kuta alobaka nani ayebi kasala lisumu te abamba mwasi oyo libanga. Ebele na ba internet oyo so tobandi kolobela ba vie na bango Carine Mokonzi kuta akoza ata Jésus akoza malamu. Mais pourquoi lelo Carine Mokonzi ekomi problème, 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 problème. Mais tokosala ba analyse parce que babi mukolo mutu azolobela oba mama la Chine. Ba mama autorité bazolinga ye mikolo azo défendre Carine Mokonzi parce que babi mami nde nzamba YouTube mutu alesaka YouTube ye wana. Soko boy osali mokino osali YouTube no tokoya te neti nga bango bio nga alobela nga Carine Mokonzi. Eh nalinga ye ka bongo. Aposta na yenga te nalia na nga mbongo te mais nalobelaka parce que je l'aime kaka ndenge azalaka bongo nalobelaka Carine Mokonzi. Donc je suis avec mon confrère Babi le Padre. So Babi le Padre ba kansanika bolonika mais ye pazaka gaulois. En tout cas mon cameraman fongola dia plateau Babi invité du jour nanga aza présenter parce que tozo kota o nyoso bazo loba mabe pona Carine Mokonzi na internet. Le tozo simba ka bato ba simba Carine Mokonzi. To tikla bango espace te. Bonjour le Padre. Bonjour bonjour na babone nyonso tout ba, Bénédicte Moswamba. Bénédicte Moswamba TV. Bonjour na opeli susu na sepeli voilà. O sepeli vraiment babi mikolo ozo ya mabe na bato tout ba telemela mami. La baronne, bonjour, na pesi mbote place aza, en fait Nazat, na toza. O banga 4e rite. Ah. Babi mikolo 4e rite. Na bien, yo 4e rite yango soki osali mabe nde okei. Mais soki oza mamu neti nga naka mabe te. Eh, voilà. Ah, mabe te. Mabe te. Oh, babi yo kuna na amour ezosimba, zonga, kende balu. Nga nakopera bapd te. Soki tozosola bien na bapd nde tokoperaka te. Nga pena na pd te, nakopera na pd te. Voilà. Ala pd. Boyebi yango te, mais explique biso baki muraka pd. Nga bengaki kaka trois fois mura, mura trois fois. Pd. 3 3 1 2 3, elakisi ni 3 fois. Explique biso nanu, hein? Explique. Nabenge trois fois. Parce que Arma akosilika makasi mpo ayebisa nga abibi yo bato wana na okebisa bango. Tomoi sikoyo famille Karine Mokonzi bana méchant moko wana, ebisa yo. Donc ya blague te, moi 4 mur ozoloba wana, ta mosu nde tozela nde mpe mutu ndakende kuna na 4 mur wana. Bakina bake te. Toza na osantika mwa 2 jours, 3 jours oyo mamo ezala bien. Et puis tokuta ngano mpe kaka 4 rue. Voilà. Voilà. Au juste eza nini, le pas d'expliquer nanu batelespectateur, expliquer bala Chine, bamama autorité balibanda bacomprendre te mamo ezoleka na Kine. Au juste eza nini na nsima Karine Mokonzi? Bon, ya liboso wana, napesi bato nyonso mbote na bande lisusu. Omoni, nalobi mwa trop, alimisa mwa vana ekiti nga mingi mingi nayeka mpona Ivete na Mura. Karine moko soki abali, eza sujet ya motu te ke non na place kutu. Yo oza ndeko mwasi, obali, ngai napesa félicitation. Soki nati achebi abali, yo opesa félicitation, c'est non. Pourquoi Karine Mokonzi akobala, ekoma kofinga moninga, koposte bapage ya biloko moko yango te keyeli nde moto abali, babali ye te? Moi sikoyo famille ya Karine Mokonzi ekomi soki odérange sikoyo, comprendre. Donc eloko esali nga mpasi mingi ezali komona moto kwa Ivete Kalombo. Bon, natangi komoni kaka bongo, akobengi ya kusu, kusu kusu. Ye mpe ndenge aza wana, mpo akoma Ivete Kalombo, c'est Karine Mokonzi. Naota mpe face mpo akoma Ivete Kalombo, c'est Karine Mokonzi nde asali Ivete akoma ti lelo. Mais ye mpe na ndako ya Karine Mokonzi afanda, ndako pa Karine Mokonzi boyebi. Oui, ye so avanda, Karine Mokonzi alamuka 5 heures parce que aza suba na mbeto. Soki alamuki 5 heures wana, aotikile mbeto, atie likolo. Depuis kala boyebi yango te, asumba na betu. Donc c'est ça, jalousie esali kaka bokoma bongo. Voilà, c'est ça. Mais lelo tomoni mpe baninga mosusu bazobala na internet, bachroniqueur, bachroniqueuse baocontinue kobala. Ese ezokoma sujet lokola ya Karine ekoma? Ya biso mami nde omonaki azalaka na yaka ye kolo YouTube, oyebi yango, ye kolo plan. Ye ata poste pome, atie bangu, azwiki yango, batie na boye, atalamaka. Ye asala bato ebele na oyo ntango bakoma oyo babali mpe sikoyo bayebani mpo na Karine. Tous les pédés, oyebi bapédés wana bayebani ba Karine. Mais Mura nde toyebi mamu na ye te. Ye toyebi te. Bapédés mosusu nde Karine asala bango, mais Mura nde toyebi. En tout cas, mamu asala succès te na kombo ya Karine, ocomprendre. Asala succès na kombo ya Karine te, asala vie naki pédé, babala ye mpe, comprendre, babala ye mpe, babala te. Biso eza bapermettre yango te, oyebi wana bapermettre. Kasi so bapermettre yango te, so basalaki mpe dango bwana aluka mwasi ke koma Karine ntongo midi poko ya nini. Bao babali, babali, félicitation na bango. Voilà. Eti ntango bato babali, mo Karine alobi, omoni Karine alobi bao babali, Karine alobi yango. Voilà, so ye koma kolo kolo YouTube, kolo YouTube yango baoloba n'importe quoi na kombo ya Karine parce que mokolo makambo. Voilà. Mais pata yo lelo oza na Kine parce que toyebi que Karine Mokonzi, madame YouTube, mama Coca Cola, babi ye wana mwasi Nzambe, toyebi ke akenda ebele, bazalaki na équipe nationale, bapanzana, bakenda. Lelo ye ase retrouve na Poto. Yo koti bitumba o le padre, okolonga parce que na nsima no naomona yo ozaka yo moko. Bango kuna baza soki na baaméricain, bajaponais. Le padre, yo Biso bachinois, biso bachinois, biso moni Russe na Chine, moni bachinois bape makasi. Soki bayeli bato ya Russe enge ezala bien, soki baaméricain na problème te. Voilà. Donc soki biso to bachinois, toyebi bango ezalako bien. Nsima na nga ntango mosusu eza naye soki a 4 rue, ntango ya nde okomprendre asima lepa tonga ntango azalaka kuna. 4 rue wana eza bino bakoki kofunda Mura to Mura ofunda bino? Mura afunda banani? Afunda biso. Kasi déjà guerre. Ala na pédé afunda biso ndeni ya mwasi na ndeni? Bapédés bafunda. Na pasi bosamba ndeni, tosamba ndeni, tosamba nde ndeni. Ona sasi ko affaire esima ata juge moko akobenga, bakobenga ndenge kuna na kati. Mo afunda biso moko nde tokote funda ya da en cours déjà. Atika mpena Karine moko, atike kimia. Ivete Kalombo, tika kosuba chaque jour na palin mpona koma Karine Mokonzi. Tika biso kimia. Bama la Chine apesi bino mbote. Donc on est là quoi, voilà. Ok, merci. Tozo continuer, bozoyoka vraiment guerre oyo ezocontinue kaka, toyebi te où allons nous parce que tomonaki déjà libala elekaki, tozela badot et tout. Mami en tout cas a célébré le padre. Lelo tomoni mpe bachroniqueur, bachroniqueuse. Neti Malika abali lelo, eloko yango oyoki esali nini? Félicitation na ye, abali, abali, félicitation, abali. Oyo opesika félicitation. Bono loba nisi ndini, félicitation, abali, voilà. Mais bino bosala yango problème te. Kasi oyo nayebi so ozala nga awa, nayebi félicitation, abali, problème te. Mais ya biso nde présentation, dot ya pamba, dot ya pamba. Tani écrit makambo ekomi de case, mais case to baafricain non, symbole ezalaka ndeni ya symbole, atie symbole, esili. Sikoyo dot bongo, ntango ekóma makambo etali coutumier, ekomi na religieux, ekei na boye na boye, esuka wapi? Ya bango esili, esalemi, problème ekomi kuna. Ya biso nde kambo. Ozemi eza te. Aza na zemi, aza na zemi te, ya bango nini na kati? Aza na zemi, aza na zemi te, ya bango nini na kati? Est-ce eza vrai que mama na zemi? Parce que mikolo na mami, ntongo mpoka midi bosolola, auti obengo mpe na misu na nga, ana zemi asolo. Nabi kama zemi yango ekomi problème. Nabi bien, zemi ezali, ezala te na problème te. Tozalaka libumu evimba te. So libumu evimbi, tocomprend que zemi ezali, voilà. Ok, merci beaucoup. Babi zemi ezala, ezala te, biso tolinga ye ka bongo. GB ya banadia, Nadia ya baGB, babi tolinga yo ka bongo. Nana Sifa, babi tolinga yo ka bongo. En tout cas, botikaki motema mabe, hein? Totikaki motema mabe. Mais lelo toomona mpe lelo balobi la Chine nde moto esangisaki mbongo, ebali papa na biso Evi Kikuli na ngai mo mami abengango. Babi nini bandela susu? Babi la Chine moto esangisaki mbongo, mami nde moto akendaki kobala papa na biso Evi Kikuli. Na culture na biso baafricain, oyebi, natotuni question a natoti bano ake non, pédé na bala yebi soki ah basala yango te mpo bapédé babala. Sikoyo na biso baafricain mpe, est ce que mwasi abala mobali vraiment? Ata yo moko, eloko soki epesa siko kanda nde yango wana. Bayebaka na culture na biso, mwasi abala mobali te, mobali moto abala mwasi. Evini avandi ndenge abongo kaki na bala po atie avanda epa Karine te. Ye Evi azovanda epa Karine, avanda epa na ye, c'est faux. Non, namoni informe kutu ya te, c'est faux. Ye kosala dot na ye, abali Karine, mbona mbongo ebimi, apesami, c'est tout. Biso tosalaki feti awa ti bon, asali feti kuna. Ah, mpe bofetaki? Oui, tofetaki calmement. Mama Mokonzi aza na, oyebi, tozalaki mpe famille Yanik Mokonzi. Napesi mbote na vie na biso Gi Mokonzi, place oza. En tout cas, toza mpena à l'aise, voilà. Eza nango lokuta? Faux, archi faux, faux, archi faux. Likama chaussure oyoki? Trop cher même, trop cher. Babi chaussure ya moins cher. Trop cher, ntango so otaki yango bien te, trop cher. Nga moko nalata no da bien. Yoki yango te, le padre. En tout cas, YouTube oyo eboma biso. Bokoma oyeba na baprix ya bachaussure na ya baveste, mais bokenda na poto te. Mashaba na yemba, okenda na poto te, mais oyeba numero nyonso ya baveni ya poto, na bakombo, na baadresse, na tout. Lelo bakoki koyeba na chaussure ya papa na biso Evi Kikuli, bapesa chaussure ya moins cher. Bapesa ye montant, bapesa ye montant nango. Bapesa ya moins cher. Ki motema mabe eza na bayoutube oyo. Nayebi biso, ma sœur, eza makasi. Moi, Karine Mokonzi, soki asi nayebi biso, chaque fois soki aposte eloko elobamaka, so asali eloko elobamaka na poto. Nga kuna tona na bakina, toataka daya bien déjà. Siko na poto mpena Karine Mokonzi, mobali nde mpena na eloko ya moins cher, eyaki motema mabe. Nayebi moto apostaki yango. Moni pédé wana acontinue kaka, ye acontinue kaka cope na ye, acontinue cope na ye ya kipédé. Tika vie Karine Mokonzi, po Karine akipaki kutu, ayebi ekuti ekuti, bakipaki kutu bien te. Voilà, doit tika kombo na ye. Chaussure yaki trop cher, trop bien, voilà. Lelo Rafi Ntumba nango ntali ye, Rafi Ntumba azocontinue kaka kofinga mami Karine Mokonzi. Qu'est-ce qui ne va pas entre Rafi Ntumba na Karine Mokonzi? Ya tambolaka bien, démarche nango nango bien ate. So oyebi, so explique ata so atambolaka bien nde olobi ti awa na ndenge ngai na ntango olobaka mama mosusu ya bagauche droite wana te. Biso tolobaka te, tolobaka makambo na bato mosusu te, mais bato nyonso nini bakota makambo na biso. Soki atambola nzela ne bien, bon, comme bi 4 minutes ezala bato ebele wana eza te. Le padre, apparemment ozobomba makambo, apparemment ozobanga, parce que obi mikolo obanga te, mikolo osimbi bango, mais so oki otie otya kala, oki ozongo. Kombo wana otangi wana. So atambolaka bisia, akanisaka ndeni oso otalaki na ntango so atambola, otalaki bien, kotala face neti otala nzoto mobimba. Eh. Ça dit beaucoup. Oui, so otali mpena bi ndenge atambolaka, so atambolaka ndenge nini? Ndenge ndenge. So atambolaka bien, eh, nde tosololi. Atambola nini ndenge ndenge? Eh, so atambolaka bien nde tosololi. Eh. Préféré ne mobali ya Grâce te. Tala niveau. Eh, biloko ya soni makasi, kokotaka makambo ya bato oyo kutu etali yo kutu te, forme ya nzoto eyebani kutu même pas, ozokota likambo oyebi motu na makolo te. Ye soki okomprendre Karine Mokonzi na Rafine Tumani nani na kipoto. Apparemment ozosimba ye te mpo aza na poto. Osimba no mingi bato aki. Te, jamais. Ah, poto nini? Parfois azoloba parce que nga nazolanda ba live ndenge azoloba. Bafoto, bafoto nakanga Tour Eiffel, omona, omona. Ala Turquie. Ala Grèce. Ah, bana poto ya ndako, bavanda na ndako, babimaka libanda. O wana poto bavandaka na palais. So na poto bima kwa ba Jessica Vulu masanga na pesi mbote, eh, donc bima bongo badazo flex batambola bongo te. Ye siko poto na palais kaka ya ba live, bima libanda tomonaka se otambola na nzela, oke wenze, ozongi, okangi mpe foto te. Bakowumela na poto yango, bango bazela, bakowumela. Après 10 ans ta mosusu nde ezala bien. Après 10 ans mpona nini? Mpo azwa succès lisusu to nini? Te, kasi mpo azwa mokanda. Après 10 ans ta mosusu, eh, aza na kasho, aza na kokangama kasho, ape na ya kokangama kasho. Donc ate mpo na ye kaka te, mais na ye kaka mpona alobela kaka Ivete Kalombo atika buzoba, batika mpe kosuba bilamba heure nyonso. Voilà, Karine Mokonzi la baronne. Olanda ba live ya Ivete, ayesimami abota totala. Kasi otuni ya question na ye, soki no zemi ezali, ezala te, yo ozela libumu evimba yango te, ayazela ye comme asa aboti déjà, aboti, abotani mobali ndenge abotani mwana aza Américain. Bon, mais attends, tous américain, babala américain yango kasi te, ye batika libela. A ama mokonzi, ama mokonzi babi awa tokanga type wana kua. Ngai na ama mikolo tokanga type wana. Bokoka. Tokotulu ata babouteille ya Skol, ebouteille ya Skol kokotisa mpena bien, pine pine vide te, nakoti te, eh. Ah, akoka kota bouteille te. Akoka vitesse ya YouTube ndenge ekendaka ma akoka te. Bafosaka la parole ye. Yoka na biso lo moko, omoni ye tozali mpena bouteille ya Skol, ya Skol ya kala, na moi Skol ya kala. Tokokota, ozongisa mpe mobali azonga mura, tokozongisa mo, tokotuli na ekoti mpena bien mpe apaki kasho, comprendre. Déjà olance défi pa amour oyebi. Biso bana basoda e eyinda ti komo ama nani mokonzi lepade akomi mopade nani mokonzi. En tout cas, babi mikolo internet eza koyina e le padre akoti makambo. Yo okoka, yo okoka, le padre akoti makambo. Donc na famille mokonzi, bagi mokonzi, bagénéral mokonzi, tant bagénéral, bacolonel mokonzi, to bamikonzi ya mikonzi, konzi mokonzi mokonzi. Sikoyo yebisa mata bongo yo otumbola biso na kipede na yo. Ife toyokele mambo, ife tasala na biso te na biso. Olobi mabe ya Karine Mokonzi, obenge suse. Yoka sense na sens nini esala mpasi komona ndeko na biso ya mwasi oyo toyebi, oyo Karine Mokonzi afandi ne boye to ensemble, komona makambo aosala nde esala biso siko mpasi. Tia ata na baki na suba ye na mbeto wana, asuba ya solo, mais atika sikoyo nde kokotaka makambo ya mokonzi. Voilà, twana famille mokonzi, osala aventure te. 4 millions nazoloba wana eza nde ya bango nde ya 4 millions. Le padre baza elomo bien suba ya solo. Oui, très bien, oti lelo. Kani aza mokolo bongo. Oyebaka te na métis avec métis, ye ba métis, yo kosa tikosesa makasi boye, ye ba métis. Ah, le padre. Ndenge métis. Ah, métis. Dum ata bêtise to métis amisa répondre chaque jour na ntongo. Ah, bo Karine Mokonzi, Karine Mokonzi alamukaka nde 5 heures, atikeli place ya subi ya sikoyo, ata akenda mwa espace petala asubi lisusu. Siko motema kaka bo mama, mama Karine azoboma motema sa yango kaka misike. Je te dis, wallahi. Ah, c'est la Chine eyebi makambo. Oh, bamama autorité okende nde nini? Chaque jour. Obimisi bavérité nayebaka te, asubaka. Oui. Oh, là, bon, en français. Je t'ai dit. Nayebisa yo. Nayebisa yo. Vérité bimi. Nayebisa yo, Amafa maman. kota makambo. Ye beaucoup ezalaki na Amafa surprise, confirmé. Mais oui. Ama ye solo. Omoni akati ko ndekele trop. Yo taka nde asala balive, asuki awa, asala yango sikoyo mobima, atambola sikoyo bongo. Oh. Makambo nyonso toyoka baréseau sociaux. C'est vrai. Oh. Amona tala video mwa Gloire Olangi o alata coupe, totala. Po ye sala ti coupe neti ah, neti nga ti coupe. Ye sikoyo amwasi ata koti awa, totala sikoyo, omoni bien bien. Oh. Ya solo. Pusu Kalombo, Yvette. Oyeba te. C'est un frère. Oh. Éponge ebeba pa pamba fort. Parce que ban mwana aza, mwana eza. Soni. Mwana atunaka kaka ndenge mbula ebetaki, mbula ebeti te. Mbula ebetaki, mbula ebeti te. Chaque jour etangaka kaka. Akamokosela so mbula ebeti, amona yango kembo moko. Mpo mbula makasi, mbula mbula makasi ebeti boya wana siko. Siko so mbula ebeti makasi amona mpenza kembo. Mpo ayebi ke no, ah, mwana atuni eloko te. Etangaki. Etangaki. Atika continuer. Masuba mokolo ezala. Parce que moi, so ata moi so ata ba 30 ans, moi comment comprendre que yango mbula te. Au moins omela whisky, amela mingi whisky, hein. Amela whisky oyo biso te, biso tomela bana ba mama mokonzi, soki omela whisky, mais c'est trop cher. Eh, pam pam, trop cher. Eh, eza ba biloko ba biloko ba ba 200 200 so ameli. Lufu. Est-ce que yango ekangaka nde osuba osuba te, ekangaka? Eh, oyi comprendre yango te. So omeli whisky, ekawusaka. Ah, osuba te. Ayebi ke nala mobali moko lelo lelo, surtout bala poto nde boyaka mabe, soki kaka pembe wana boye, asubaka na ye. Basecret bimi, le padre nayebi makambo te. Trop facile mime ebimi. Le 25, napesi na bato nyonso bagola tu mambo le 25, dynastie. Donc tozala wana, tokutana sayo. Donc biso tu bagaulois tozala wana, bagauloise nabengi so mpe ezala zala wana mpo ekoyinda mabe. Koyebisanga te, koyebisanga ndenge wana te. Perve nika. Somo. Motayambo. Wana vertige ama mokonzi, tozazala mpo ezala mwa bien, voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na suki, ezalaki kaka le padre akebisa, je dis bien akebisa baoyo nyonso baotouche mami Karine Mokonzi. Mbetu baonso ba bapede bapede abala, voilà. Mama, nakoka soloba te, nasekaka makasi mpo nakoka te. Le padre, bato bakoretenir nini? Te, na dédicace bapesa motu te, apparemment mokonzi kaka esili. Dédicace nanga, napesi mbote na Mura, tika kipede, voilà. Bato ya masuba botika kosuba. Mami Karine Mokonzi la baronne, toza mpena ensemble, tozali komitungisaka na mpe famille nde ekoti makambo oyo ya famille. Oyo moto alibanda te, mama famille, so famille ekoti yango eza ndenge nini? Pardon, oyebiki mpo ozala mpe maître, so ozala so ceinture rouge, soki noir oyo okoti makambo ba Yoka, soki nde bato bayeba da maître na bango, na miyebanga mo na maître. Oda maître te, makambo ekosuka wa. Omona bonanga te, esimi siko muka maboko, on va se voir, esili. Il fallait être comme la suka qui commence bien fini bien avec natiki bino na posa. Le padre aza wana, il suffit seulement de commenter et appeler. Tokozongela na le padre parce que mikolo babi le padre Armand Mokonzi la bio, tosangani, tosa bombe, tosa boyebi ndenge nayaka yango mpona Karine Mokonzi. Oyo Karine apesa oni, apesangi elo te. Sœur, soutenir ye en tout cas pena ye, pena azalaka pena yo tout le temps, ko yo oyebaka nango te. Nayebi so. Donc ye pena kombo na yo pena, en tout cas merci beaucoup. Bato mosusu bakanisa apesanga mbongo. Mbongo apostanga rien. En tout cas kobanda lelo kaka yebaka nde ozalaka na biso lelo, oza na barma Mokonzi, oza na pasteur le padre Mokonzi na Karine Mokonzi, ye moko tokomi nde ya yo. Voilà, donc mikolo oyo la bio oyo atalisa manduki parce que nga banga afingaka te, mais na encadraka nde, nakocadre na cadre na obimiso eh kibopede no dobimisa yango déjà. C'est ma vie, c'est ta vie, hein. Tokende yango bongo, ne touchez pas à mami Karine Mokonzi. Ata oyi place azalaka si pede wana na ntere matongi wana te, libanda naka abula ndeke place, abulaka place, abula. Place na bango wana. Abulaka so ayabulaka nde. Nde bambongo ya giga ti okota ya YouTube. Yabulaka na buli ya bamati na ntere matongi, abuli ya mati na ntere matongi, akita mata, akita mata. Voilà, merci beaucoup. Commentez, likez, partagez. Un grand merci aussi na ba fan tout balingaka la bio bébé de la presse. Pourquoi pas na moko madame YouTube Nzambe na bango o allié sa ba chaîne tout ya internet. So bo boyi bo sali ba chaîne na bino tokoya te parce que allié sa bino. Actualité za la te metanda pesa bino ba mbongo. Hein? Le ba ser na nga Saratola. Nana allié sa biso lokwa Karine Mokonzi azati. Là, je dis et je confirme. Merci à la patronne, Babi Bénédicte Mossamba, maman sociale depuis quelque part. Bénédicte Mossamba, maman sociale. Merci na confiance au PSA. Toi, on a poussé la production, on a poussé le na yo, en tout cas, ba lobela, maison d'habillement, ba mafuta na yo, ba parfum et tout. Tout ba divers na yo, la bio azana. Il suffit seulement d'appeler, hein, ba numéro eza affiché wana na chaîne na biso. En tout cas, ekosala biso vraiment bien. Merci na ba abonné na biso, merci na ba fan nanga. Là je vois Luyeye Pedro depuis Istanbul, ah babi Luyeye Pedro Simba depuis Istanbul, l'homme pas comme les autres depuis Istanbul. Et commentez, partagez, likez. Quant à moi, je vous dis bisous. Bye.